soki tokoki na tango yo koyeba likambo yo na tina Nkolo apesi biso na mokolo moko lisiko mosala mobimba ya ngolu na nzela oyo bozongisi boyokani boyokani ya solo ezalaki na tango ba mbeka motindo na motindo elekaki sima mbeka ya libela ya mbala moko pe libela pe na sima na yango nyonso esalemaki na pete bayebanso oyo nyonso wana esalemaki bango basosolaki pe bakati tina kondima ete kondima na motema mobimba sikawa namoni bamosusu baye te toyebi te ntina nini bayeli te tokotala motango ya bato te me tokotala nkolo na biso mpe koyeba ete asangisi biso lisusu mbala oyo mpo tokaloba na ye mpe toyamba yango esengeli na biso tobelema penepene na ye na motema mobimba mpe na kondima mobimba Hébreux 10 elobi nyonso kati na bato koza na doute me epa na nzambe te bato bazali bato bakoki kokweya nzambe ye akweyaka te oyo aye pene na nzambe azwi part na ye nzambe amitikaka komonetama na boyo bakoluka ye moto akoluka ye oyo akoyoka ye oyo akobondela oyo wana nzambe akoyoka ye tozwa nzambe te lokola tozwaka bato tokoki kotatola mpo na ntina na ye tozala na somo ekoki mpenza mpo na nzambe boyokaki bato koloba lobi ete tozali na mboka mosusu kuna balobi ete nsima bambula nyonso oyo ezalaki likamwisi monene mpo na ngai ezalaki surprise monene komona lolenge nini bato bamoni ete bato nyonso bamoni ete bato babungi te liloba ya nzambe bake na gauche te bake na droite te bato batikali ngwi na se na ngolu ya kotikala ntango nyonso na liloba kobosana eloko moko te na oyo nkolo asali mpo na biso boyebi ete toza na posa ya bouquet ya fleur te na mabele oyo tozali toza na posa te ya couronne moko awa na mabele oyo kasi toza na kozososola makambo mosusu ete bato bakondima oyo makambo ekosalema motema ya tutami komona lolenge nini bato bakoyoka liloba nzambe ndenge nini mikakatano tokutani nango oyo toleki nango esala lelo mosala oyo esali nakopesa bino bambote euti ngambo na ngambo bandeko oyo balobi ete bato nyonso tozalaki touché tozalaki surpris biso nyonso tozalaki surpris bayebanso oyo bamonaki oyo bakoki komona wana biso nyonso tokamwaki na suka ndeko moko asengi ete akoma atanga likomi moko kati na Biblia likomi yango wana nde yango ndi tokolobela lelo tokanisa yango to réfléchir moke mpo na ntina liloba oyo likambo yango ezali ete nazalaki na chauffeur moko malamu mikolo ebele ngai natambwisi mutuka te natambwisi so na 220 te
kouta Berlin tiko koma awa ya 4h30 ezali basike bela kotelema na banga kite na tambusi na ebaika na komi na ndako ezali pasi te. Tala ndeko eloko ya atangaki 1 Jean chapitre 1 komanda na verset ya yambo kuna ekomami ete maye ezalaki ute ebandeli, maye biso toyokaki, maye biso tomonaki, oyo biso tosimbaki tomonaki, maboko na biso esimbaki oyo etali liloba ya Nzambe. Verset ya mibale, pe bomoi emitalisaki pe tomonaki yango awa tokotatola mpona ntina na yango. Bomoi oyo ya seko oyo eza penepene na Tata yango wana emonisami kati na biso. Verset 3 elobi, oyo toyokaki pe tomonaki yango tokoyebisa bino yango na bino pe lokola po bino pe bozala na boyokani na liloba. Boyokani na biso ezali pe boyokani na Nkolo, na Tata pe Mwana Yesu Kristo. Verset 4 elobi, tokokomela bino makambo oyo po ete esengo na biso etondama. Pe nsima abakisi makambo mosusu abakisi makambo mosusu na oyo akomaki alobaki atangaki, alobi ete alobi nanga makambo moko etimi nga motema ata toli pena mpona ntina na ngai. Alobi te otikali sembo alima na kati na liloba ata toli litatoli moko mpona biso banso ete eloko epesi nga mpenza motema kotalisa ete eza na bato quand même oyo bamitiki te kokweya na makambo mabe. Alobi mpenza na ndenge mpenza oyo ezali ete ute ebandeli otikali be ngwi kati na liloba, omoni makambo Nzambe alobaki, ozalaki wana ute ebandeli nyonso ntango makambo efongolmaki. Pe lisusu Nzambe abengi yo na bomoko mpenza, apesi yo mosala po te yo pesa liloba epa na bana yango. Biso tondimi yango mpenza, yango totondi Nzambe mpona mosala oyo apesi yo na ntango biso ozali na yango. Desio na biso ezalaki ete na baoyo bayaki na mituna ebelebele ezalaki so na ntina te ya koloba ntango oyo ezala mpo na ngai, ezala na baoyo bayebaki te makambo ndenge ezali lolenge nini kozwa position ya Bokristo. Esima na ntango wana bango nyonso basosoli, boyebi ndenge nini bato bazalaka. Ngai lokola Jean, ngai lokola Paul, lokola pe mosusu yowani akokoma Jean 1 verset 3 koloba ezali malamu komona te bokotambola kati na solo, ekozala na esengo mosusu te koleka wana. Komona ete bato oyo bakoyoka solo pe kotambola kati na solo, bato oyo wana bango bazali na communion ntango nyonso na Nzambe, oyokani na Nzambe. Pe na baoyo bamemeli bango sango oyo ya solo eloba. Pe na yango wana nde esika wana nde mokolo tetiamaki
nalingi koloba likambo oyo awa bomoi oyo mimonisi mikati na liloba na oyo Nzambe asali na oyo bato bamonaki mpe bayokaki oyo bato basali yango lobiko kobika eyoka likambo oyo na verset 3 maye biso tomonaki mpe oyo toyokaki yango nde tokoyebisa bino sikawa yango tokoyebisa bino awa mukolo tozali te ezali nde virgule yali wana ete bino bozala na communion na boyokani mondimi ba oyo bakoti na kati ya likambo baye na ba oyo bamemi sango baza na boyokani na Nzambe ye moko nyonso wana ezali polele awa na kati na verset be moko wana nyonso elobami wana ete bino mpe lokola bokota na boyokani na biso mbala moko mpe wana boyokani na nkolo awa nde eloko yango ya motuya lolenge mosu akosala ezali te lolenge akozala na boyokani na Nzambe ezali te ya kozanga baoyo liboso baye na sango bazongisi bato penepene na Nzambe na ntango bakoteya liloba yango nalingi koloba awa baza na communion na Nzambe na boyokani na Nzambe oyo mosusu wana ezali communion ya pamba boyokani ya pamba awa nakozongela soki kotanga likambo oyo me biso tomonaki mayo toyokaki yango tokoyebisa mpe bino na bino mpe lokola po ete bino bozala na boyokani na Nzambe mpe boyokani na biso ezali mpe boyokani oyo na tata mpe na mwana Yesu Kristo boyokani ya solo lokola Nzambe ayebisi biso esangani na oyo koyoka liloba ya Nzambe bofongomi ya Yesu Kristo ekoleka kaka ezali ya komitsola te me kasi boyokani oyo kokotisa na kati boyokani oyo ya solo penza katikati ya Nzambe na kati na molimo ya nzela na Nzambe po ete liloba oyo ekomi ya bomoi boyokani oyo ezali boyokani na molimo ya Nzambe ezali biyokani ya mutango mokuse te me oyo ezali boyokani ya molimo na kati na boyokani ya basantu esanga ya basantu bosangani na nkolo mpe na Nzambe ye moko soki ezali bongo te soki bato bakomilongola bakosala banzela ya bango moko wana bakoti nano na kati ya boyokani oyo na Nzambe te mpe bakoti na kati na nzoto na nkolo te bakoti na kati na nzoto na nkolo te bokanisa tala nzoto etalami na mebele omonaka na mbala moko na pwasa loboko eboya komilongola lokolo milongola moko na moko ekenda ngambo nango elingi kokenda nkolo akofongola liloba na ye akosala na ntina ete bato basosola likambo na ntina eyeli mpo kozongisa biso na boyokani oyo ekatanaki na ebandeli mpo na masumu ekotaki yango sikawa akozongisa biso na boyokani totangaki na kati na liloba totangaki koloba ete na koleka na ngolu na nkolo likambo lisumu esalaki masumu esalaki oyo nyonso wana Nzambe aregle yango sikawa boyokani na Nzambe ezongi tokoyokana na Nzambe
boyokani biso na Nzambe, boyokani biso na Nzambe, boyokani kati na biso ezali mbala moko boyokani biso na Nzambe. Yango tokoloba nalingi Nzambe pe oninga ndeko na yo te to ndeko na mwasi te ndeko mobali te ezali ekoka te okokoloba tete nakoyoka na Nzambe soki yokani ezali te na bana ya Nzambe. Molongo ya Nzambe ezali ete bato ebele bazali ba artiste na makambo etali makambo ya Nzambe. Awe eloba miete nakotanga nango lisusu verset 3 mayebi biso tomoni mpe mayebi toyoki yango tokoyebisa bino na motindo ete bino mpe bozala boyokani na Tata, bozala boyokani na biso mpe bozala boyokani na biso yango mpe boyokani na Tata mpe na Mwana Yesu Kristo. Tokota likambo na bozindo na tango ya kala tango na Yesu Kristo ezali na bato ebele bakoko yemba bakoko loba makambo kati ba temple bakosala makambo na synagogue bakosala makambo ya sacrifice makambo ebele bakokanisaki baza kosala kati na solo bakanisi bazala boyokani na Nzambe or que ezali kaka forme ya pamba ete bomoi solo na kati ya likambo ezalaki te ezali be forme ebe ya pamba na forme oyo wana ya pamba nkolo ya Nzambe na biso na biko akoki kosala eloko moko te. Nzambe alinga be eloko oyo ezali ezala na kati ya likambo forme morte yazaka na kati te akoki komilakisa na kati kuna te. Yango Nzambe azongisi boyokani ya biso na Nzambe na ye moko na Nzambe na Mwana Yesu Kristo. Tango bato bakokanisa babwaka Kristo me kasi baadore Nzambe basalaki likambo ya solo te, boyokani ezalaki te, bakomaki te na nzela yango ya malamu, bapumbwe nde kopumba batambola ndenge moko mabe bake ngambo esusu. Nzambe ye asali pont nzela be moko mpona komona ye. Makomi elobi na Jean 3 mutu andimeli mwana Nzambe ye wana andimeli Tata. Nzambe lokola esprit mutu akoki kokutana na ye te, koyeba ye pe te. Yango wana komona ye te, yango amisali mutu akomi moto na kati na Yesu Kristo po te akota na boyokani na biso, po akota na boyokani na biso na musuni. Azwi nzoto, azwi masumu na biso nyonso, alongoli nyonso lokola souverain sacrificateur ya babien oyo koya ya azongisi biso na boyokani na nkolo. Yango penza nde boye nde makambo esalamaki. Mutu moko takoki koloba yo Polo longwa esika yo ozali, biso tozala boyokani kaka na Nzambe, ekozala mabe mingi, ezala mabe mingi. Communion ya solo, boyokani ya solo ya bana ya Nzambe ezali esika wapi liloba Nzambe ezali. Mutu nyonso akokanisa ete tolongola batei oyo Nzambe atiaki, bo Nzambe atindaki mpona kopesa liloba so tolongola bango. Soki mutu na mutu amisali na ndenge na ye, mingi bakwei. Mokolo ekoya mpona boyo wana nyonso wana Nzambe akotia mpona konte na bango. Okolongola te mutu, olongola bamambre mosusu moko esengeli bamingi bakweyaki kosala banqueroute. Boyokani na Nzambe
ezali boyokani na bayeba komema lisango na baoyo bakondima sango ezali na baoyo bazali baoyo ya losambo ya nkolo soki mpenza toza bato ya losambo soki toza losambo baoyo babotami ya yambo lokola elobi ndeko Branham tokozela susu te ete molako efungwama po tokota na ndako na Nzambe po toyoka liloba Nzambe tobanza oyo ekomami verset 3, 1 Jean 1:3 po ete bozala na boyokani na biso boyokani na biso ezali boyokani na tata na mpe mwana na ye Yesu Kristu wana nde eloko ya solo boyokani ya solo liloba ya Nzambe eye na nzela basakoli na bambula Nzambe asali pont kati ya biso na ye sima se revela kati na Kristu liloba emisali mosuni uta ntango ya Jean Baptiste yango nkolo oyo alakaki biso nyonso wana ekokisami tomoni yango boye kosalema ntango ekosalisi likambo ekoki deja ekomamaki koloba ete ange alobaki ete akomema epa na nkolo peuple moko oyo akobongisa malamu. Luc 1 verset 17. Pe azongisi bato na boka na Nzambe, azongisi bango na nzela ya Nzambe, na nzela ya liteya na ye. Yango nde eza su lelo eza su lelo ndenge wana botindami oyo etindami lelo baye banso baza ya Nzambe banimi liloba oyo bakozonga na kati molongo oyo bakozonga na boyokani na Nzambe. Boyokani ekosala nzela molimo ya Nzambe. Bokanisa likomi oyo botala likomi oyo mbala liboso na vi na nga natangaki likambo oyo tala likambo oyo mpo na ntina na ngai soki na otala natia litatoli moko awa nayoka mbala mingi ndeko Branham koloba kotala oyo Nzambe asala mpe kotala ndenge bato mosusu balandi kamemba nzela na bango kotika makambo ya malamu oyo ngai mpe lokola nateyi ngai mpe moto wana mosala akoloba bato bakoloba bango nyonso wana mingi basali succès me kasi succès yango wana eloko mpenza ya solo ezalaki te eloko bonzambe ezalaki te babanzaki ete bazalaki bakati bazala boyokani na Nzambe oyo baza komema sango ya ntango oyo ya ntango na biso balongoli ye batie pembeni bayebi ete azalaki boyokani malamu na Nzambe batie pembeni bakosepela bakoganga. Lelo tokotala suna nsima tokomona ete baassemble mingi okoyoka assemble mingi tokoyoka tokotala bakokenda direction mosusu bakokenda nzela ya Nzambe te pamba te po bato ebele bakotaki mingi basali makambo na ndenge mabe mingi babandeki bien me kasi na kati basali naufrage mbala moko bakati bokomio na Nzambe po ete bazali pena kolanda Nzambe apres babongoli makanisi basali oyo ya bango bondima biso tokoloba bilobela aloba te
tokoloba na makambo ekosema na ntango na biso awa tozongela na frère Branham mingi balandeli frère Branham soki bayebi te so basosoli te maye kolo akosala na losambo na ye na ntango na lolenge nini mosala ya Nzambe ekosalema naza na ntina te ya koloba wana makambo ebelebele wana nalingi koloba kaka kete mutu na mutu akosala makambo ya lolenge na ye moko soki ezali makambo ya nini vodor bato basali bato bakosala na esengo bagete na esengo sans koyeba ete bakosala mabe tala makambo esalemi na Aron tala ba Aron na bato ya ntango na ye bamilongo na programme bakaboli na programme bamitie basala makambo na bango babosani bazwangi conscience basali makambo ndenge mosusu bapona bango Moïse aumelaki kuna akendaki ntango tokomi impatient nde ntango wana programme malamu ntango komi bwaka na programme kosala makambo na ndenge mosusu na kati na bisengo kaka boye kobosana makambo mpenza ya solo yoka bakri ya esengo bato bakobina bakosepela likambo moko esalemi awa Moïse ayokaka danse mabina ezalaki ambiance monene wana ntango Moïse apusani pene amoni ete mwa ngombe batiaki wana vodoro batiaki wana Nzambe atiaki na motema ya Moïse eloko malamu ya kobuka eloko wana yango abukaki yango etikali be poussière pamba biso mpe lokola eloko wana ekoepargne biso te sikawa histoire ya Italie ezo kosalema bato mingi bakobulungana makati lelo bakolongwana liloba Nzambe bakosala makambo ya bango moko bakosala makambo na bango moko sagesse bwangani ya bango moko toyebi ete oyo ekomaka nini tozala na kondima kote na Nzambe ete likambo ya Nzambe asali biso oyo asali biso tolanda nkolo komilongola te totika te ete moko ya chaîne elongwa totala molongo Nzambe atieli biso ndenge asali mpona mosala na ye naloba mbala moko mpona suka ete 1 Jean 1 ete bino mpe lokola bozala na boyokani na biso mpe na nkolo mpona nini mpo te totiaki bato mingi botie relation ya bato na Nzambe na nzela liloba na oyo Nzambe arevele moko na biso awa mutu aketele kobetela porte moko na moko molako moko na moko ete yeba nkolo liba Nzambe ya solo etatolami mpe etotomela na kimia nyonso na bonsomi nyonso mpe Nzambe asali oyo etikali yango ekokende su mosika yoka na verset 5 elobi tala message ya lelo yango nde toko komituna message nini awa bali biso voici tala message biso toyoki etondimi alléluia ona biso oyo biso toyokaki eza message oyo batatoli biso te banimboli biso te message oyo biso toyoki oyo toyokaki oyo toyoki epa na ye message mosusu te
tolingi be message oyo euta epai na nkolo maye toyokaki oyo toyokaki epai na ye moko yango ekokoba verset 5 ekokoba yango nde tokotatola bino na origine eloba oyo ebandaki uta ebandeli yango tomonaki tobikaki na nzela na Yesu Kristo yango nde bomoi bomemonisami yango nde totatoleli bino yango nde tokoyebisa bino oyo ezalaki na tata yango emimonisi sikoyo na motindo ete bozala boyokani ozala bokomani na biso mpe boyokani na nkolo ye moko ye amimonisi lokola tata na kati na mwana na ye yango tokomi na likambo soki sango oyo message moko me message oyo ya nzambe ezali liloba ya nzambe oyo efungwami yango nde etiami kati na biso semence oyo ekoti kati na biso yango nde koya epai na biso verset 5 elobi message oyo biso toyokaki yango nde tokotatolela bino ekozala bongo ti na suka na kati na sango ya nzambe message oyo ya nzambe oyo toyokaki epai na ye yango ezali wana uta ebandeli na verset 5 alobi esika pole ezali molili ezalaka te esika pole ezali molili ezalaka te soki tolobi ete verset 6 ete toza boyokani na ye bongo tokotambola kati na molili tokokosa toza kati na solo te mais kasi verset 7 soki otambola na kati na pole wana tozali na boyokani solo bamoko na mosusu wana tozali na boyokani bamoko na mosusu mpe makila ya mwana Yesu Kristo ekopetola biso tozali na boyokani ya solo na ye nkolo lisusu boyokani na bayo nyonso babotami na nzambe ndeko basi mpe bandeko mibali nyonso oyo babotami na ndenge ya mosuni te babotami na ndenge ya nzambe sango biso toyokaki oyo tokaki epai na ye eloko mosusu te miloko mosusu te ndimbola te oyo te bakobamba etikete kobamba message ya kobamba mais ezali message oyo ya bonzambe tolingi susu te eloko mosusu te tolingi eloko mosusu te boyokani oyo boyokani kokuta mosusu na Philipien kuna ekoloba makambo boyokani yoka boyokani esika ya Philipien kuna Philipien 2 verset 1 elobi soki eza na eloko moko ya kanda koloba nzela ya Kristu soki eza na kobondisa mitema ekouta na nkolo soki eza na boyokani ya molimo soki mawa moko ezali verset 2 elobi Philipien 2 verset 2 bokomisa esengo na nga mpenza be ntango boza na bolingo kaka moko boyokani moko na nzela likambo moko verset 3 osala eloko moko te na ndenge ya komikumisa mpo na lokumu na yo moko kotala basusu te lokola baza eloko te tala bamosusu lokola baza likolo na yo mutu aluka lokumu ya ye moko te me aluka mpe ya baninga liloba nini oyo boyokani ya molimo tala likambo wana nde boyokani ya biso na Kristo totangi yango na Jean toyokani eza te ke ozala na mutu d'accord mpo aza na opinion moko boye songolo pakala
boyokani ezali mpo na liloba ya Nzambe baoyo likambo ekomeli bango mpo bateli liloba oyo baza na boyokani boza na boyokani ya molimo yango ekokotisa mpenza ta boyokani mawa miséricorde monene moto akotambo likolo na moto bawei oyo kokosala ntango mosusu kasi mawa ya Nzambe mosawa ya Nzambe kota mitema na biso ekozala pe lisusu boyokani ya solo na kati na motema na molimo ekomema biso nyonso epai ya eloko moko ndenge ekomami awa osala eza bilobaloba te komitombola te kosala makambo ya yo moko. Paul akomi alobi na bacorinthiens Paul alobi 2 Corinthiens chapitre 13 verset 13 alobi boye ngolu oyo nkolo na biso bolingo pe boyokani ya molimo santu ezala na bino banso. Awa tomoni lisusu mukolo totiami likambo ya boyokani ngolu ya nkolo na biso Yesu toyebi ete Saint Esprit koloba makomi koloba mpona ntina ngolu na nkolo na biso Yesu Kristo nyonso wana ezali interchangeable okoko bongola okoloba grâce de l'éternel okoloba grâce du Seigneur okoloba na Kristo okoloba na Dieu ndenge moko tala longi likambo talimi lisusu awa ngolu ya Kristo bolingo ya Nzambe mpe boyokani na Nzambe mpona biso banso tokokoloba yango na boyebi nyonso ete ngolu na nkolo soki ebimonisi na bomoi na yo wana nde esika mibale elobi wana bolingo ya Nzambe emilakisi kati na yo po Nzambe alingaki mokili mingi mpe apesaki mwana moko na likinda ngolu nini oyo apesi na mokili na nzela nkolo na biso Yesu Kristo. Jean 3 verset 16 po totikala na likanisi wana esika ngolu ya nkolo ezali nkolo Yesu ezali wana nde bolingo ya nkolo esopani kosopana wana nde bolingo ya Nzambe ezali wana nde boyokani ezali boyokani na molimo ezali molimo santo na bayebanso basali experience libiki oyo ya ngolu ya Nzambe baoyo bakotisami na kati na nkolo na nzoto ya nkolo oyo ezali losambo la nkolo elobi lisusu likambo mosusu ezali awa totanga su likambo mosusu ezali awa Corinthiens 10 1 Corinthiens 10 totanga verset 16 esika wana kupu oyo ya mapamboli to mema ezali komyona boyokani na makila ya Kristo te lipo to kobuka ezali boyokani te na nzoto ya Kristo tomona ete boyokani na Nzambe ya biso na Nzambe pe na Kristo na nzela makila ya Yesu Kristo na nzela ya Yesu Kristo na nzela ya sacrifice ya makila na ye ya nzoto na ye pe na ndenge ya bosopani ya makila na ye awa tokotala bole ya elambo na nkolo vino oyo tomelaka ezaleki te boyokani na makila ya nkolo so tokososola makambo wana tososola na kondima ete na kondima tokosala boyokani ya basantu
oyo nkolo atiaki biso na yango. Tokosala boyokani oyo nkolo ya basantu oyo nkolo atindaki biso na yango po tosomamaki na makila na nkolo. Soki lipa ezwami lokola nzoto ya Kristu, yango biso eglize tokomona yango boye. Nzoto losambo yango moko nde nzoto, yango wana nde nzoto emonisama lokola ndako esika ya kofongomi ya Nzambe. Verset 16, lipo tokobuka ezali kolakisa boyokani biso na nzoto na Kristu. Na verset 16 lobi biso tozali nzoto moko na koliaka lipa moko wana. Ata lokola tozali ebele, biso tokolia be lipa moko. Lipa moko biso banso. Yango wana emonisami na kati na lipa, eglize emonisi wami wana na lipa moko wana. Losambo mobimba. Losambo esami na bandimi ebele, bato ebele. Bato wana bakosala nzoto moko. Awe kosala makambo etali communion, boyokani. Boyokani na makila ya Kristu. Na nzela makila ya Kristu. Boyokani oyo ezongisi koyokana. Amen. Na nzela ya makila oyo ya sika, ya boyokani ya sika. Boyokani oyo esengeli ezala pe tika tango nyonso na baoyo banso bo nyonso akotiaki na programme na ye. Bo nyonso bakoloba ete nayembaki na ntina nasombami, nakoloba ete nabikisami ete pesameli ngai. Totika bongo bosombami na biso. Na 1 Corinthiens 1 verset 9 elobi, 1 Corinthiens 1 verset 9 elobi, ye yu abengi biso nzela mwana Yesu Kristu. 1 Corinthiens 1 verset 9, ndenge to tia mokoloto boyokani na nkolo. Communion bamoko na bamosusu ezali boyokani mosusu te, kasi boyokani ya molimo, boyokani na Nzambe oyo etali na Nzambe, oyo kotika biso na Nzambe, oyo biso moko biso na biso. Nayebi te soki tokososola makambo oyo. Nayebi te ndenge bandeko baza kotanga esika oyo. Nani kozongela likambo oyo kaka. Ndeko wana alobaki ete ndeko Frank, ndima ngai nazala komona lokola tozalaka ntango nyonso elongo na yo. Banda toza ntango nyonso na yo ensemble. Baoyo baza ya Nzambe baza na origine moko, baza na tata moko, baza na ascendance moko. Toki koloba ete bana wana baza na image ya mutu mosusu te, be na image ya Nzambe. Opesa yango na mwana na mutu mosusu te. E soki toza ya bokesena makambo biso mosusu ya mabele awa, makanisi na biso ekeseni, mentalité ekeseni, tokozala badiférence na biso, mosusu na est, mosusu na est. Milai na biso eza kokesana, nzoto biso eza kokesana, me kasi na oyo etali loba na Nzambe biso baso tozala lolenge moko boso eloba. Na ndenge ete biso nyonso tobotami ya sika, tobotami na nzela Molimo Santu, pe toza na bomoi kati na biso, bomoi ya bonzambe. Tolobaki wana ebandeli ete boyokani na nkolo ezalaki kokatana, mesikawa ezongisami mpona baoyo nyonso baa pene ya kolanda nkolo, kondima nkolo,
Père koyeba oyo alobaki. Les bandeli totango lisusu ezalaki na boyokani ya solo ne bandeli ya bandimi bazalaki motema moko bazalaki ame moko bato wana yango nde tokondima ete nkolo azali alpha pe omega ebandeli mpe suka ye ya mbo mpe ya suka akozongisa communion divine wana boyokani wana ya bonzambe awa na suka mobimba awa na suka na nzela molimo mpe na liloba na ye na baoyo basombami mpe na nayebisa bino ete natangela bino su likambo oyo biloko minei oyo etali boyokani biso bandimi boyokani acte 2 verset 32 acte 2 verset 42 acte 2 verset 42 bazali kotika kokangama na malakisi ya bantoma wana nde elitotelema wana nde likambo liboso balingaki te koyoka masolo mosusu mateya mosusu te oyo bapaya balingaki te mateya bapaya ekota kati na bango ezala motema na bango ezala kati na bango batikalaki ngwi na mateya oyo epesamaki na bantoma mpona kozongela oyo litere alobaki toma litere akomi epa na batikalaki sembo boyokani na mateya oyo ya solo me ya mateya bopaya te batikalaki mpe na mateya oyo ebandeli baboyi trouble kota na nzela ya mateya bolingo ya nzambe kotika biso na kati ya maloba oyo ya solo mateya oyo ya solo oyo epesami biso na nzela ya bapostolo bapotre batiaki makambo mosusu te mpe oyo kaka baprofete balobaki oyo balobaki mpona bango nde nzambe alobaki makambo na ebandeli yango nde bapotre batikali na liba oyo ya bosakoli oyo ezalaki eloba oyo epai baprofete yango nde baza kolobela soki tolingi te boyokani kati na biso mpe boyokani na nzambe wana nde tokoki kotikala ngwi kati na liloba nzambe totikala ntango nyonso fidele na liloba nzambe nakotala kosambisa bato te nakotanga mpe nakotala makambo baoyo nyonso banzela ya bato nyonso bakende boye banzela bakosalasala baoyo nyonso bakosala mobulu nyonso kouta wapi ezali po ete bato batiki sango ya nzambe original baki kondima bilobaloba baki kondima makambo mosusu kokesana basakoli bapesaki bango baprofete yango wana nde epesi mobulu ngano epesi bafaute yango ekokabola ekodivize bato awa elobami te acte 2 42 elobi bazali kotikala ngwi na mateya oyo bantoma bapesaki bango batikali mpe na mateya oyo tokoki kondimisa makambo oyo na motema mete biso mpe tokoningana te tokotikala be wana tozali baoyo bakotelema ngwi totikala be wana na maloba batoma mayema azalaki na ebandeli yango nde ezokoma na suka totangi wana mokanda ya yohani nakoki kobakisa eloko oyo ete kozala bongo tina suka kozala bongo kino suka ndenge ezalaki na ebandeli lolenge nini awa na suka toloba te makambo mosusu kaka oyo tolobaka oyo ebandaki na ebandeli lokola ezalaki na Ancien Testament makambo ezalaki ya kobombana kuna metango eyei makambo nyonso efungwami awa na komona makambo polele lelo eza sulu ndenge moko mpona kotala ntango eglize oyo ya Nouveau Testament ndenge ezali eza na makambo oyo
Et le moment qui est l'Apocalypse, kasi exengeli ebana ekokisama po tomona yango boye soki tomoni yango na makomi te tokondima yango te kaka na kati ya makomi nde tokomona makambo kaka oyo makomi elobi yango nde tokolandela tokoloba makambo mosusu te tokomona kaka oyo eza na kati na makomi nzambe aza kati na makomi na ye biso totelemi kaka na makomi na nzambe yango totelemi nango ngwi yango nde tokotika baza kokangama na malakisa bantoma yoka sikoyo ya mibale makambo etali boyokani yoka po ya mibale boyokani na bandeko soki tosangani biso banso na nzambe totikali biso banso kokangama na eloba ya nzambe tokomi na dénominateur commun tokolokela mosusu te mpe na nzela eloba ya nzambe oyo ya solo liloba nde ekozalaka lelo te liloba nde ezala deja uta kala mpe ndimisami mabanda kala yango epesi bomoi na makomi ezwa makomi ekomisa yango liloba elobami mpo na biso epe monimo santo efongoli biso yango bien makomi oyo ekomami na oyo elobami mayo makomami na oyo elobami oyo eprechame ezali ndenge moko 100%. Soki ezali bongo te ezali bato nde bakoloba bango bakoloba eza suli ba nzambe te oyo te eza makambo ya bato ya nzambe te soki ezali longe moko soki ekokani oyo ekomami na oyo elobami na oyo efungwami na oyo eteyami na mikolo oyo wana tolobi ke ya solo yoka po ya misato matali elambo communion fraternelle bamoko na bamosusu mpe na kokabola lipa wana alingaki koloba ete alingaki kotalisa wana ete biso baso tosangani biso baso tozali mutu moko nzoto moko likolo apesi nzoto na ye apesi bomoi na ye mpo na biso yango wana ata oyo ya suka wana ata makambo etali ya suka po ekatiriemu wana mpe eza na mutuya biloko mine oyo na losambo ekosala makambo mpenza esengeli mpo na losambo tozongo na mitema na biso mpenza soki kolo alingi komema biso totia makambo na mosala ya biso kosala po ete na motema na biso mobimba biso tozala mpe na posa moko kotikala kaka na mateya oyo ya kristu mateya ya makomi mateya oyo batoma basalaki ndenge ekomami awa mateya ya batoma biso mpe toza na posa wana soki ezali bongo toloba nde amen mpe biloko mibale boyokani bandeko wana mpe mosala na biso posa na biso mpe amen eloko ya misato kobuka na lipa amen ya mpe ya minei kobondela bandimi bazali kosangana kosala makambo minei oyo makambo minei oyo soki ezali eyebi te nzambe soki nzambe apesi biso yango wana bato wana bayebani bato oyo bandimi ya mikolo ya suka amema bango tikino bazali soki biloko minei oyo ezali wana nsima basambo elongo ekozala wana nde boyokani kozala kobendela solo ekozala mpe bite ezabe moko wana attraction ekozala solo mpe boyokani
entre bandimi ya solo ekozala oyo ya solo solo boyokani ya solo ya moto oyo ya molimo yango nde biso tolinga yango mposa yango tokotia etina biso epai na yango nzambe azali na makoki ya kosala ete tokoma bongo ndenge ezalaki na ebandeli ezala mpe ndenge moko na suka wana nde bomoi na biso toti volonté na biso kolinga na biso nyonso na oyo ya ye nzambe oyo ezalaki ute ebandeli mayebi biso tomonaki mayebi biso toyokaki na maloba oyo ya bomoi yango nde tokoyebisa bino yango na motindo ete bino bozala boyokani na biso mpe boyokani na biso boyokani na biso ezali boyokani na nkolo mpe na tata mpe na mwana tozala nango kondima na ordre oyo na molenge oyo na etamboli oyo nzambe alingi boyokani na nkolo boyokani na nzambe boyokani na biso nyonso wana nyonso ezali wana kati esengeli koteya nalingaki moto mosusu aloba makambo oyo naluki elongi na nzambe elongi na nzambe okoloba te ntango nini nakoloba ntango nini nakosala boye nani akoloba boye okosala eloko te koloba te nakosala nini tikela nyonso nzambe nde ye moko nkolo akoloba tala na nzela ya Romain na Romain 11 nkolo alobi na nzela ya Polo abi ete kobyangama na ye azokisa yango nsima te soki abengi moto apesi ye mosala atindi moto oyo ya ye akotalisa bokutanisi ya liloba na ye ndenge kokoba mpe ekokende na liboso ekokontinue liboso ekokende kolo akotika te mosala na esuka na nzela akotika te ete ekweya mosala na ekweya te akolinga ete victoire ezala kati na mosala na ye victoire oyo ya Golgota tokosukisa koloba ete tozwi mokanda ba Hébreux 10 mpona kosukisa ete asalemaki mbeleka mbala moko mpona libela mpona moto nani kokota mpe ake kovanda na liboko na mobali ya tata oyo ya nzambe kozelaka ete benemi na ye nyonso banguna na ye nyonso bazala marche pied na ye halleluya Hébreux 10 mpe na suka elonga emonisama biso mpe toningi kozwa esika mpe tosala boyokani ya bandimi ya solo boyo bapetolamaki na nkolo na nzela eloba na nzela makila na ye oyo bakangami na mateya bantoma mpe na kokabola lipa mpe na kobondela mpe kosala lisanga ya boyokani malamu ya basantu nkolo apesa biso yango asala ngo na yo asala ngo na ngai mpe na biso banso mpe na bao nyonso bakokumisa kombo na ye asala biso ngolu ya kososola makambo oyo ntango yango oyo ya boyokani ya biso na nkolo mpe boyokani ya bamoko na bamosusu te mutu moko esengeli alanda nzela na ye na nzambe mutu na mutu nzela na ye na nzambe mutu na mutu alanda nzela na ye na nzambe mutu moko
banzela biso ya mokili oyo ya manzela ya moto ekozala ya kokesana me kasi awa na makambo na Nzambe tokosala boyokani ya molimo boyokani ya boyo babotami na molimo na Nzambe boyo babotami na nzela na Nzambe nzela na molimo boyokani baoyo basombami na makila nkolo apesa biso banso asala biso nyonso ngolo oyo ete ekomela biso bongo na se na motema na biso nyonso amen amen.